Bala Kinshasa, biso nyoso. Balingi batumbo la biso. Boyoki, bozala, tchempo. Lobby to kutana na palais de justice, to panzanteke. Toke ko yamba, motote. Toke ko accompagne leader na biso. O balingi ba sakana na ye. Bango! Bango! Ata Félix a pako linye. Azara ka fati beton. Ata chemise azara pasuka. Bakomi kulata bongo. Bongo ya bino. Basaka na ye. Bafwa bafwa bashala bashala. Lobi biso nyonso. Bampangi ya men. Bakomba ziyama. Benu bo. Tude yengana. Kupale de la justice. Benu bo. Beku tu sekinina. Bawe. Tidi ambu. Bamfa fila wa mutu. Ungwa wakangu wanga. Fati beton. Fati beton. Tu fayulu, tu sais kilina. Benu ba, tu denga nous parler de justice. Bangwa shina munu, bampangia munu, bafwa bafwa bashala bashala. Balingi ba meka, balingi ba meka. Mais, nasengi, na yo Félix Tshilombo. Tala makambo la basala. Ezala likambo oyo, ilinga ko leka na mboko nzamba sungi biso. Bino bolingi bolukango bongo so ba chef Félix mise na kizetali sonani biso tali sonani ba mbalo ngola Félix tali sonani tambo mwamba ko mi présenter tali biso la nini omoni ba lo koso bo moni pena bo ju pouvoir ya ngwana pouvoir en kuku ya kuku bino ba mo me mabato outrage au chef de l'état tala biso to mesana nango grand guerrier kingunza kya kingunza kingunza kya kimbangu kingunza kya fayulu kingunza kya kimbangu kya mbumba Philippe tonigito telema talande bo komisi ba Congo ekombilanga na bino tongo bo bengi allo atu envoie 100,000 dollars atindi allo atu envoie 10 véhicules atindi bo sakana fayulu la bozo sakana na ya bo sakana fa bisonde ba général la muka lini rouge la muka Daniel Saf nanda lo bango banda kala leader na mboko yo bobenganga leader d'intermédiaire Mukeba ya longwe longwe lokola communicateur ya Lamuka déception pona Daniel Safu ali atai pona combat ya Lamuka azali susuté babengango débouchage wale tali bisoté azalaki muninga na bitumba mais faut reconnaître qu'aza député provincial dans l'ordre sociologique c'est un leader mineur Daniel Safu za leader majeur ce qui basa taka kina ba leader majeur tonga toza la dessus. Mais ndeti bake bazu bangola mike mike batiki banjoku ha fumukimbanga lobaki bokobunda bitumba ona sanda bitumbo bokobunda mingi bakokufa ebele bakosomba bango lokola makaya bokola mapa yo muni tele basomba bango kabila bali kosomba na mtali boso sami bali banga asombi aya sombi chibala aya sombi idepes aya sombi Félix Yemoko. Pour la nuit, tu as soli pour le bango. Tu as la passe dans le thème. Tu as bradé la lutte. Ton nom au thème de l'Anzela. Objectif de Zaginini. Obtenir le changement. Le changement, par définition, c'était mettre Kabila à côté.
Il n'a pas un pouvoir politique. Nakamara toi, papa Félix Sungabiso, il n'a pas un pouvoir politique. Des ayango zéro. Balobi Fayulu. Zéro papa zéro. Fayulu a juste soutien à FCC à Zolo Kako et Saïd. Eh, Fayulu a la soutien peuple. Ce qui Fayulu a qui n'a besoin à FCC, Fayulu a ngaozala président de la République. Ya on a ici nous en Bokagama lobati. Hein? Mukondina bango. Alobati. Nous devons respecter cet homme-là. Il a refusé et le pouvoir et l'argent. Nous lui devons respect et considération. Paul Kagame. Ce qui est mouto, aux une patte, on a vu, finir à faire le mitalio. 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 Parce que, au moni, mouto, ce qui est en malédiction, c'est là. Banganganzan, il va s'en aller à la mamoute. Babanda qui est en bon, à Sungi Bisso. Et si quand on commis les deux églises et santo catholico, papa cardinal en bon, à Sungi Bisso. Ozola nangai, mais toi qui olamgo na tongo, bah tu baromi ko finga ambongo. Bah fani ka kalate, baromi ko finga même papa Simon. Même boka ni no tonto zo mababe. Ni tonto la kisana bana na biso ba royal lobby. Lokoso. Lokoso o nyo so bozo mona lokoso. Yo zo kate elongo mamba Congo ko mamba mboka. O ngai $30 nangai. O ngai $10 nangai. O batine la ngai. Bi yo ka mamba mambongo. Hein? Madia madia. Makamba mbongo kaka. Hein? Est-ce que vous ne pouvez pas dire ça? Naba, baya na biso, lo biso va faire le bazar des abisso. Ceux qui bambé ma bazar des abisso. Biso, tu retalis sa balle na bisoni. Lo koso, lo koso.